Nzambe azongi te, tokoloba. Napesi merci na bandeko nyonso batali nga libanda ya mboka. Bandeko soki basumukaki bobeta libaku te na mutu. Soki bandeko ya INC batali ngai bomela mai ya malili. Bandeko mpe ya UDPS soki bomoni ke na chrétien bino bomela mai ya malili. Bandeko mpe ndeko ya Kabila PPRD bomela mai ya malili. Je suis au milieu du village. Je suis au milieu du village. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindela nga banjelu, fungola lola na Bakoka kotala biso bisika nyonso bozwami. Atombeli bino mokolo elamu. Biso awa tosalaka baanalyse, tosalaka baanalyse, tozwaka baquestion politique. D'ailleurs oyo eza makambo oyo tosalaka lokola baanalyse face à caméra na chaîne ya vie nango aza na mikili. Napesi ye mbote esika azali et puis napesi mbote na bandeko nyonso baotala biso libanda. Aujourd'hui on va essayer de parler sur rencontre ya, ya chef de l'État oyo aza sikoyo actuel et puis oyo alekaki sénateur Kabila. Aussi parle sur prorogation ya état d'urgence, aussi parle congrès autorisé par le chef de l'État nde bato baoloba, mais ça vraiment yango te nde eza congrès. Congrès esalamaka soki les deux chambres se réunissent. Oyo président akei na bango alobi les deux chambres siègent mais séparément, c'est-à-dire Sénat vandi bisika na ye, parlement bavandi bisika na ye, basola bango na bango esika ba retrouver solution kuna. Et puis tolobela so appareil judiciaire, appareil judiciaire oyo bandeko baoloba eza mosusu na Kingakati, bandeko mosusu babi non eza na cité de Sele, eza mo makambo ebele ebele, ba mosusu babi eza vraiment ya l'État. Bon, masolo ya ndeko, ndeko nani, masolo ya ndeko, ndeko na biso oyo Jean-Marc Kabund aza moto. Jean-Marc Kabund bandi osimba pe mbongo lelo te, hein. Soit sombe lopango ya 1 million eza pe mabe te. Azalaki kaka abotamaki kaka te po asouffrir. Donc soit sombe lopango ya 1 million ya mabe te. 1 million 800 pe pa Jean-Marc Kabund lelo eza nanu mbongo ya moke po aza premier vice-président ya Assemblée nationale. Po akoma wana, bo calculer salaire na ye, po akoma wana ba prix moi azwaki. Ye aza parmi bato ba négociaki po na makambo nyonso bo mona ya ba ya ba ya ba coalition wana Jean-Marc Kabund faisait partie. Donc a moto mokie te, bo pese moi respect. Et aussi makambo ya nani lisusu toloba mpe so makambo ya Mwana Nsemi esika ba bilan de mort eza Mwana Nsemi abomi bato awa, toloba toloba te Mwana Nsemi akoki koboma bato kota bakongo kuna. Soki tolobi toloba mabe, toloba mpe makambo ya Mwana Nsemi, hein, tokokanga monoko te parce que aza patriote congolais, bato bakokufa mpe baza ba congolais, ba congolaise, toloba mpe makambo na bango. Relation nini etikali sikoyo INC na UDPS, tokoloba mpe makambo wana, tokoyoka toyeba, tokoloba mpe makambo wana nyonso. Fin de compte tokoloba ce qui se passe à propos ya avocat oyo chef de l'État ya aye Smith, soki Smith, soki Smith bapesi chef de l'État avocat camerounais oyo akosiéger nanu wana, lutte contre la corruption. Après tokotala nde tokokende makambo. Bon, tobandi na deux rencontres, il y a deux grandes personnalités, chef de l'État avec l'ancien président de la République démocratique du Congo, Joseph Kabila Kabange, oyo ayambanaki bongo na cité de Nsele, bameki kosolola de 15h à 18h. Basoli masolo nini toyebi te, hein, so basoli masolo nini, masolo basoli ebele, mais oyo ezalaki plus ezalaki comment tokoki koéchapper pandémie oyo ezoya lelo. Toza na plus de 360, plus de 360 cas oyo eza lelo, plus de 25 morts, plus de 40 guéris. Donc c'est quelque chose à féliciter. Donc jusque là toi vraiment na taux ya mortalité mingi te, s'il faut le dire. Tomeka mpe sukulu ya makambo ya lolenge kani basoli, basoli makambo ebele, me bandeko bayebi te. Nga mpe nazalaki na nsele te mpona yeba masoli basololi, basoli comment bakoki koluka kofaire sortir pays na crise oyo tokokende yango, crise économique, crise sanitaire oyo esala makambo ebele. Aussi prorogation ya état d'urgence, état d'urgence il faut esila lelo na minuit, c'est-à-dire le 23 na minuit état d'urgence esili. Sikoyo Sénat faut basiége, nani mpe faut, parlement mpe faut basiége mpo bamema biso esika bakomema biso. Tosala prorogation ya état d'urgence oyo constitution elobi faut tozwa 15 jours. Mais sika tomoni mwa mbilinga mbilinga ezali. Bandeko mosusu balobi président asalaki haute trahison na constitution. Toza wana te, tokomeka kosala mpe baanalyse sur yango. Appareil judiciaire oyo nde ezocréer biso makambo ya Kamerhe, 355 millions de dollars oyo disparaître na libenga ya bato, disparaître na libenga ya leta, ekoti na libenga ya bato. 375 millions. Tomona bato mosusu bazwi ba 1 million, tomona bato mosusu bazwi ba 50 millions, bato mosusu bazwi ba mariage ya ba 1 million, bato mosusu bazwi ba chaînette ya ba 5 millions. En tout cas, eza mpasi mingi, mbongo ya l'état, pendant que le peuple souffre dans ce pays, pendant que bato mosusu baobima na ndako, aza na bana 7, mais fonds na ye eza 50 000 francs, même pas 60 $, même pas 30 $, 50 000 francs. Moto azotangisa bana na campus, aotangisa bana mibale na campus, aotangisa bana mibale na école primaire, aotangisa bana mibale mosusu na école humanitaire, mais ana fonds ya 30 50 000 francs, même pas 30 $. Dans ces pays, pendant que les gens souffrent, PIB ya congolais to ya kinois ezali moins de 1 $ par jour. Bato bakozwa ba 50 000 $, baotya na poche na bango. Bato bakozwa ba 50 000. Hôpital de référence de Kinshasa, nalobi yango mbala o mbala, soki Amida apesaki bango groupe électrogène te, neti siko baa molili. Bota niveau moko ezosouffrir. Toloba, toloba te, toke mosika ya kosala analyse ya mbongo. Babi appareil judiciaire, babi Kamerhe bakangi ye epai ya justice ya état de droit. Justice ya état de droit, ministre ya justice azali ministre ya FCC, azali plutôt azali membre ya FCC, mais ministre de la République, est ce que aozwa bainjection na kinga kati te? Quoi de marche aozwa bainjection na gouvernement en place te? Toyebi te, eza baanalyse, eza ka baanalyse tozosala. Est ce que soki vraiment ya solo eza appareil judiciaire, bato nyonso bayibi mbongo leta, mpo nini baokanga bango te? À commencer par 60 millions de dollars, 60 millions de dollars oyo euti na hôtel, oyo hôtel de ville aofuta yango lokola baniongo, edefami na quatre banques différentes, oyo edefama avant papa Kimbuta bima na tutelle ya hôtel de ville. Mais lelo oyo moto akofuta yango Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobila donne ses raisons pour dire azokoka komaîtrise Kinshasa bien te parce que azofuta baniongo oyo akutaki ya hôtel de ville. Go Pass ekendaka wapi? Vignette ekendaka wapi? Parce que banzela oyo tofutelaka vignette, tomoni moto asali 100 jours, eza tata mokonzi moto abimisi mbongo ebimi mpo esala 100 jours. Vignette oyo bandeko bafutaki ya 2015, 2018, 2019 ekendaki wapi? Parce que vignette eza wana mpo ebongisa banzela. Faisons des analyses sur ça, comment ça se passe. Tokende wapi na mboka oyo, mboka oyo Kongo na biso, notre beau pays? Tokende wapi? 1000 école, 1000 école bapesaka batonga, mbongo nango ekenda wapi? Bambongo na bango ekenda wapi? Toloba, toloba ti ça fait très mal. 32 millions ya SNEL euti Brazzaville, ekomi na ngambo awa, ekóma awa te. 32 millions en liquide, bandeko bayebi moto ayaka na 32 millions wana ekenda wapi? Moto ayebi te. Ça fait très mal, hein? Ça fait très mal. Analyse mosusu eza na kosalela bino. Bon, ngai nayebi te soki eza vraiment appareil judiciaire eza ya état de droit. Soki eza ya état de droit, Albert Yuma ayibi 200 millions ya Gécamines, Kamerhe ayibi 350 millions. Pendant que bozwi Kamerhe, bokangi ye, botie bango na prison, et pourtant Albert Yuma aza na liberté provisoire ti sikoyo. Albert Yuma ti sikoyo aovivre en liberté. Qu'est-ce qui a fait que bakanga Albert Yuma, bakanga Kamerhe, batika Albert Yuma? Kamerhe kutu, na moment oyo bakangi Kamerhe, bafrontière nyonso eza ya kokangama, aa na place ya kobima te, avion ezomata te. Albert Yuma batie na résidence surveillée pendant que les avions circulent. Akoki mpe konégocier na bapolicier oyo batiele wana. Butu abimi, akimi, akei na ye. Ça reste à vérifier. Ça fait très mal, ça fait très mal. Ve nanga Mwana Nsemi, ve nanga Mwana Nsemi, je t'aime beaucoup ve, mais dimne Mwana Nsemi, bato bakufi ebele. Oza na raison ozosenga baémolima na yo, oza na raison ya kosenga mbongo na yo. Jean Pierre Bemba, mwana nsema obi Jean Pierre Bemba asali 10 ans na prison, ye bafuti ye mbongo na ye lokola sénateur en vie, sénateur honoraire. Mwana nsema azodéclare bato baza na makala, bato na ye ya mbuli dia mayala baza na makala, bobimisa bango. Mwana nsema abi bato na ye oyo baza na ndolo, bobimisa bango. Azodéclare mbongo na ye, bopesa ye ata une grande partie ya mbongo na ye. Azalaki député honoraire, bavotaki ye. Ça fait très mal. Et puis vieux mwana nsemi, vieux nanga mwana nsemi, mwana nsemi, vieux mwanda, je vais mwanda. Bato bakokufa to mwana nde bokataka bato bongo kitoko te ve. Hein? So ezalaki esalama na kasete ngai toloba o kamwena nsapu ezosalama na province na yo, oza natif ya Bakongo, baoboma bato na Bakongo, yo oza wana epuis omona yango. Vie na biso mwana nsemi dose solution wana sika ezwama kala mingi te, parce que bakonzi ya mboka bavandelaki yango, basiegelaki yango mpe balobaki oui, mwana ntie baza na raison kosenga mbongo na ye, il faut bapesa ye. Mais dimne mpe dimne mwa ndambo mpo ezosala kitoko tv, ezosala kitoko tv nanga mwana ntie esala kitoko te. Bandeko bakotuna nga relation ya INC na UDPS. Nasi nga lokola journaliste, place nayambaka bainvité mpo awa nasalaka kaka baanalyse, mpo naza analyste politique. Nayambi bandeko mosusu ya UDPS, balobi baza na coalition moko te na INC, basolola toyedane mwana mai ede ngai so nakomi na pouvoir na koraisonne na premier ministre. Baza na coalition moko te basala, nayebi te. Wana eza bandeko ya UDPS nde bazalaki bongo. Président René alobaki yango, maître Joël Kitenge alobaki yango, baza ebele bandeko ya UDPS onga ayamba nanga baémission nasala na kozongisela bango, babi baza na alliance moko te na UDPS. Mais bamilitaire UDPS basiliki, bakomi kodévoile basecret na bango. Selon bango, bababi chef de l'état moto agagnaka élection te. Est ce que faki bazela kaka bakanga Kamerhe po abimisa yango sikoyo? Ça reste à vérifier. Ça fait très mal, hein? Ça fait très mal. Tomona bandeko na biso na Nord Kivu, Sud Kivu, babimi na balabala, babandi kotumba bapine mpona bakangi ressortissant na bango Vital Kamerhe. Mais soki kuna baguerre esalama chaque jour este kuna, bowana bacache-nez te nde biso towana yango awa, bino bowana yango te. Bacache-nez so babi basala ya maputa na Congo mobimba, soki basali 500 francs na kinois moko, oyo bakosala combien de cache-nez? Après pression asali no calcul wana, c'est-à-dire avec 1 million kinois nyonso to congolais nyonso oza na cache-nez. Et pendant que bino bokufa na maladi, bozanga bacache-nez, bobimisa 500 francs osomba cache-nez, il y a quelqu'un qui a pillé ce pays, 375 millions. Attention, on parle pas de ça, 370 000, hein? 370 millions, s'il vous plaît. 1 million, 2 millions, 100 millions, 200 millions, 375 millions, mes frères, mes sœurs. 1 million vaut combien de 100 dollars? 1 million vaut combien de 1000 dollars? 1 million vaut combien de 100 000 dollars? Ça fait très mal, très très mal. Ntango bandeko boluka Kongo eza ya baressortissant te, tozala badéfenseur ya nation et non tozala badéfenseur ya baindividu, parce que soki aleki na kongo kokabela mbongo, non. Tozala badéfenseur ya drapeau na biso ya couleur wana ya bleu, rouge na jaune wana, na couleur wana ya bleu na rouge. Tozala badéfenseur ya drapeau na biso, tozala badéfenseur ya hymne national na biso. Totika kozala badéfenseur, très cher patriote congolais, ya simple mutu mobe po ayibaki mbongo ya leta. Oyebi ke ntango okutana na vie na nga, okabelanga 10 000, toi tu t'enrichis, toi, toi tu te sens bien. Bandeko baovivre na rifla, baa na problème ya mai. Bandeko baovivre na route mokali, baa na problème ya courant, ekoti insécurité, baoviole bana 12 ans. Ça fait très mal ya omona mwana moko akufaki parce que alongoli zemi, mwana na age na 12 ans. S'il vous plaît, oloba eza problème ya éducation, eza problème ya éducation te. Papa azobima, baki olukela bango 5000, mama azoki olukaluka mpe 5000 esangisa balia na pokwa, pendant que papa na mama baobima, bana baa na courant te, baa na te, va otala te, mwana vandi na ndako te, eloko osala eza ta, osala nini? Obima libanda, okuta na yaya mwa motema mabe, osala nini? Akozemisa mwana bato. Ça fait très mal. Totika ko défendre ba simple individu, totika ko défendre ba simple intérêt ya ba ya bandeko na biso. Non. Moi j'ai des relations oyo aza conseiller chef de l'État. Papa leki nanga propre chef défenseur à chef de conseiller chef de l'État en matière d'enseignement. Mais je parle pas de lui. Donc soki ayibi mbongo na koleka na TV mpona olobaki oyibaki mbongo ya l'État parce que ça nous appartient nous le peuple congolais, nous les patriotes congolais. Ça fait très mal. Au moins na Congo to ata na 15 milliards te ya budget. Mais il y a certaines personnes bazwa mbongo 15 milliards, 300 milliards, 15 milliards, 20 milliards. Na ba poche ya bato, papa Luzolo alobaki yango awa. Ntango aza na cabinet papa mokonzi oyo alekaki 15 milliards eza na balibenga ya bato. Ça fait très mal. Ça fait très mal. Dossier ya ba 100 jours ya ba école, ba 100 000 écoles ekenda wapi? Ah. L'INC UDPS eza ko se porter bien. Bandeko ya INC bayebi bakokabwana na UDPS te parce que justice nde esali mosala nango. Soki bakangi yo moyibi to détournement, vous imaginez que moto ayibi téléphone na Victoire Babi ayibaki. Mais moto alati cravate, atie veste, ayibi na, na, na gouvernement to ayibi na caisse ya l'État, batia yango français ekomi détournement. Ye moye babeti eza te, moye bakangi eza te, mais mwana ayibaki téléphone na Victoire babeti ye pe na liwa. On doit arriver à ce stade-là. Ba oyibi mbongo ya l'État va basala biso to beti yo sérieux po oza moyibi oyibaki. Comme ça soki oyibi susu to comprendre que eza éducation ya tata mama bapesaki yo. Ça fait très mal. INC baza ko évoluer bien. Baokende bango mpe bien. Totalaki bango bamama ya INC bakendaki koluka chef d'état, chef d'état soli na bango balobaki problème eza te. En tout cas tokomokende na suka tosisi na biso je émission. Likambo ezosala biso mpasi makasi eza likambo ya bandeko basiliki. Smith atindi atindi euh, Camerounais po eza akendaki aluki bandeko ya Smith wana basololi balobi non lokola eza boye il faut tosala totindela bino na motu moko oyo akoya akobandaka nanu kolandela akosala lutte contre la corruption mais akotravaille ye moko te ndeko aye ye moko mais il va, il va pas travailler ye moko akotravaille na bandeko mosusu baavocat bazawa comment tokoki kolutte contre la corruption oyo ya ndeko so azwi mosala efo azwa ndeko leki na ye to mwana nkasi na ye azwa mosala mwana nkasi so azwi mosala na 12 heures kaka bimi mbamo ayo osomba biso masanga asali ba offre awa wechi zwa boye shik zwa boye nani ozwa boye azonga so na mosala te tala na poche na moshashino aotambola na ba billet de banque lokola aotambola na ba 5 ba 500 francs moshashino moko atie kaka boye so ofungoli bozomona ba 100 dollars 100 dollars 100 dollars. Tu te poses des questions. Azwi mosala oyo même pas un mois. Mbongo oyo azwi yango wapi? Tout ça. Tout ça. Ça va finir. Ba député na biso oyo baza kuna na Assemblée nationale bo défendre population atindaki bino. Population atindaki bino te bolala ba pongi kuna. Bota pe ba intérêt na bino te lokola déjà bozwi oyo bande bobandaki koluka bolala pongi non. Merci beaucoup parce que vous avez ebele ya kolanda ngai moko na bino analyste politique les anti-valeurs. Nous prenons des questions politiques, nous mettons sur la table pour décortiquer cela. Soki Nzambe azongi te tokoloba napesi merci na bandeko nyonso batali nga libanda ya mboka. Bandeko soki basumukaki bobeta libaku te na mutu. Soki bandeko ya INC batali ngai bomela mai ya malili. Bandeko mpe ya UDPS soki bomoni ke na chrétien bino bomela mai ya malili. Bandeko mpe ndeko ya Kabila PPRD bomela mai ya malili. Je suis au milieu du village. Je suis au milieu du village. Non, tala makambo ndenge eleka nani eloko na osala te. Eloko nga na kopesa peuple congolais eza kaka kopesa bango kolakisa bango défense, ko défendre bango. Donc voilà, numéro na ngai ezali plus 243 89 59 38 38 3. Soki tata na biso to mokubwa Mardoché akotya mpe numéro na ngai na se ekozala bien. Bolandaka nga partout esika botalaka nga esika bomesana kotala nga naza moko ya baanalyste politique. Lelo naleki apo nalobela makambo oyo lobi toloba mpe makambo mosusu. Mboka oyo baopesa bato cash ne te. Gouverneur de la ville alobi akopesa cash ne te parce que baza na possibilité wana te. Nulle part na mboka oyo na monde esika bapesi peuple population na bango cash ne ofele. Nga mpe na répondre kaka mokubwa Argentine Ngobila, nulle part na monde baconfine bato, bapesi bango ata litre moko ya mai te bamela, ata sukali ya 1000 francs bapesi bango te. Eza kaka Congo. Tata mokonzi, papa mokonzi ya bagratuité, merci beaucoup mpona gratuité ya enseignement, merci beaucoup mpona gratuité ya mai. Me bata ya Régie des eaux basali 5 mois impayé, baofutama te. Merci mpona gratuité ya énergie ya SNEL. Bato ya SNEL mpe baodéclare baofutama te. Bastatue batondi ebele, bazalaka engagé te. Ebongo tala courant baopesa biso. SNEL asengi kaka 31 millions, 31 millions soki nabosani tata, 36 millions, mpo alongola biso Kisasa na problème ya délestage, alongola biso Kisasa na problème ya courant ekendaka pambapamba. Azoluka mbongo, mais pendant aoluka mbongo, SNEL aolukaka mbongo mpe evandisa biso ata kimia, tozala na ta na courant bien. Bato baoyibaka 375 millions. Moto akabeli belle sœur na ye 10 millions de dollars, asali belle sœur ne chèque à 10 millions de dollars ke ozwa na banque, ça fait très mal. Merci beaucoup na bandeko nyonso baya batalaki ngai. Naza moko na bino, Yams Yambe, le guerrier noir, moto amesana koloba mpo makambo ezala kitoko. Soki Nzambe azongi te, une minute avant la vie, c'est la mort. Congolais, Kinois et Kinoise, restez concentrés, restez vigilants aussi, restez très très vigilants mpona bandeko oyo toomona oyo. Donc soki Nzambe azongi te, tokoloba. WhatsApp na ngai yango wana, alobaki yango, c'est plus 243 89 59 38 38 3. Napesi mokubwa Mardoché, asimbaki caméra mpona asala analyse oyo face à caméra oyo, mbote. Et puis asimbaki image na ye kitoko. Napesi bandeko nyonso baza esika naza awa, mbote na bino. Et puis napesi bandeko nyonso baotala biso libanda ya poto, bandeko nyonso bazwi libaku otala nga, mbote na bino. Et puis na patron ya chaîne oyo, mbote na yo mpe esika ozali. Nzambe abatela biso, abakisela osu mikolo ebele ya mokuwa mpe. En tout cas, Nzambe abakisela oyo, abakisela mpe bato nyonso bakomi na ba troisième âge. Maladie oyo, pandémie oyo, ezosimba plus bato ya ba troisième âge. Nzambe abatela bino, abomba bino na ombrage na ye, mabe moko eyela bino te. Par conséquent, j'ai dit, soki Nzambe azongi te, toloba au revoir. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindelanga banjelu, fungola lo.